45 terroriste oyo bakangi bazali na sharge ya cardinale yambongo tango bakomeli pape pape aswi barapore ya mbongo ebele bakomi ke moto oyo azali kobebiswa onere ya eglise katholike eglize katolike eza lisusu na valere te na republique demokratique di congo botala makambo yambongo azosala azokotisa bateroriste fabriqé par les états-unis damerique e rwanda mpo ete basala coup detat mokonzi ya mboka apese instruction babimisi bapretre service de renseignement ezali kolandela mbongo ezal na bapropos oyo alobaki Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir, c'est Tanyo Sobokolanda, historien de historien de Pes, chargé des analyses politiques de la République démocratique du Congo, moi, ya solo Congolais de père et de mère. Voilà, Tokoti. vous dis, pour vous ya que le Congolais, Ambongo dossier, ambongo bon dossier, c'est un Ambongo Uzare Parce que Ambongo un cardinal de l'église <laughs> Donc il y a beaucoup de serviteurs de Dieu Aramasi Batou bazali ko utiliser combo Yanzambi, Nzambe mais Nzamba yebi bangote ambongo serepresente ome aleki kutua ocio a ye aleki presidt areque ambongo cardinal akontrolaka 5 payicai meis u serviter de dieu nayebisaka bato ebele eglie catolike eza eglise ya nzambe te cet un rad serviter d saan kardinal yambongo dosier na ye eye ndongo chisekedi aza lebo samaritere moto oyo aboma cardinale malula e se mobutu bato ebele bayebi moto oyo aboma echau se epolite kanambe kasembeli moto ayei koboma mosengo is ali et politiques. in mbaka zimbi? les prêtres catholiques, ce n'est pas les serviteurs de dieu, mais les serviteurs du diable sur la terre. ambo gwaloba komba oyo musengwa tiki. oyo ya mosengo abandaki ya kotika yango te nzokanda mbongo abandaki koprepare coup detat eloko nini ekomili ambongo ambongo abandaki kokotisa bateroriste forme par les etats-unis damerique baza banwir Basali ba au nombre, il y a 45. 45 terroristes au Bakangi. Basali na charge à cardinal Ambongo. Il y a des Somaliens. Il y a des uh, et les Noirs américains. oyo bakangi bazalaki na sharge ya mbongo mpo ete basilana basila na chef deletat bakotaki na kashe ya bapretre ya basango boyebi eyei koyeba na ndenge nini na 1tme eri boulevir lomumba eza na paroace katolike moko oyo etalani na université ardinale malula bato wana badepandaka na vatica badepandaka na diosese ya kichasa te badepandaka na katolike ya kongo te me badepandaka aparti ya vatica cetdire directio generale na bango eza na vatica bapesaka rapore na vatica ma eplate okongo tango babandi kopesa rapore ya mbongo ndenge azokotisa bamerseneire bakomela pape mikanda ebele epai ya kire na bango tango bakomeli pape ape azwi barapore ya mbongo ebele bakomike moto oyo azali kobebiswa honere ya eglise katholique eglise katolikue eza lisusu na valere te na republique democratique di congo botala makambo yambongo azosala azokotisa bateroriste fabriqé par les etats-unis d' amerique e rwanda mpo ete basala coups detat nde babengisaki yambongo kuna Or, que passe service d'arrasignement congolais Eza alerte déjà. Ba identifier batoana bisika bazali. Ba la ta bah, ba sultan ya ba sango. ba za ba sango C'est so, des grands commandos, grands terroristes. Tango ba bengisambongo na Vatican. nde papa ayebisi ye swate politikue soate eglize tala barapore na yo tala bavideo ndenge ozali kologe bateroriste na kati ya sierge ya eglize katolike ambongo kozongo oyo azongi ayei kokangisa bato wana nyonso tango akangisi bango bapretre wana ya paroase ya tme eri akangisi bakire na, ba, na basango na bango mbala moko mokonzi yamboka yoki ileki ya kokangisa papa abengi hef de l'etat nalingi nayoka bato wana obimisi bango libanda mokonzi ya mboka apese instructio babimisi bapretre service de rensegnement ezali kolandela mbongo eza -e e na bapropos oyo ah. alobaki balikanisation eza na 8d0 pourcent mei yo oza mosala nzambe oyebi ndenge nini ke balikanisation eza na 8d0 pourcent bandeko balandeli ya mbongo balandeli balandeli bamoni esika bateroriste bazali na santrelindonge na parwase ya seliki mpe na parwase ya mokengeli bazwi bango nde boyoki justise ekongole batendre yambongu bayebisi bo ye boye yo ndenge oza wana okotikalaka koleka ma ya njili te okokoma areoport te ookoma bichi te okokoma brutu mitene te okobanda kotourne kaka awa jusque u nouvelle ordre pourkua basala ya nzambe oyo ambongo akomi un grad politicien yango tozosenga pape akoki kolongola ye te Parce que le premier cardinal à cause les milliers dans le Congo, c'est Mbongo. Parce qu'il a une résidence surveillée. Cardinal. Ndoki. Un satra-africain. Descendant à Donc, de lapere Donc, il a été des de, Rwandais, de na banani sikoy moto oyo aza kongole obi aza kongole te bino moko bomipose bakestion tobandaki koyebisa bino ke ambongo sertaine etranger akotikaka kolinga bonere ya kongo te lelo tosuki wapi ambongo aza na residence surveille mpo akobima kongo te gerre ya este lobi eyindaki de 14 heue a18 heure wazalendo gerre oyo bayepoza biso na comunauté internationale boyoka badetal oyo ebimaki lobi na kati ya bitumba ya lobi wazalendo atakaki depuis 5 heure Guerre kokoma difficile na 14h à 19h. Bande Babomi, Wazalendo Babomi, plus ou moins 75 jeunes, à l'âge de 15 ans à 16 ans. Bazala ki ya MV3, c'est sur so de MV3. Que l'MV3 a roulé les petits-enfants. Na carte armée na bangou. On a tué quarante mercenaires blancs. Oh yo na Bazali na ba identité différent. Il y a des Américains, des Polonais et de Français et Grande-Bretagne. Oh le Bakufaki ba Mindeli. ba oh yo ba M23, paske basangani oyo ya nanga na ba mv3 ya bisimwa basangani bango nyonso baza ba mv3 bakufi plus au moins 2 mi 5c0 oyo azalindo asalaki mosala lobi pe baoyo bazalaki na kote ya ituri kuna mpe moto epelaki makasi aske operatio conzuinte oyo ezali kosalema trfrdc wazalendo ensemble moto tango eleki basekle bango nyonso ba mv3 mosusu bakei komibwaka na mayi bango moko to recipere na orotsuru torecipere cengerero oyebi cengerero oyo ekweyaki site wana oyo ekweyaki na tango ya yave filemo yave ya rwande mazwi kombo ya yave ya bakaronde imoyave ye nde azalaki komanda ya operatio sokola sokola trs bino moko boyebi yango tango operatio esalami mpe na minite oyo basekre deja bulanganda bulanganda sekre operation ezali apete arske tokomi ofasif, makas, na ta ya ffensive tolongweli na ta ya defensive yango bomoni operation esalami makasi eloko nini eleki na liwa oyo bato bakufaki wana ebele nde boyoki ts-uis amei balobi tisekedi sete sanginiere comet sanginiere tisekedi asali nini amerike babengi tisekedi sanginiere mpe baamerike badepeshe t emisere na bango baya koyebisa tisekedi keno ndenge tozali awa totika makambo ya bitumba tonegosie mei presidat chisekede felix ayebisi bango pas de negociation nosalon continwer na lire wana paske tango nabanda kosenga boyebisa kagame alongola bato ki na ye bobandaki koyokelanga te na minite oyo mwa jenepepas negocier avec cagame nde bomonaki mokonzi amboka akendeki brazaville ayebisi sasu nayebi oyo nyonso yo ozosala ozwi ba roanda oche bango tuto olo ya maluku otekeli bango 280 hetare vendi, ya terre arabe ozwi ma mosusu oche bango na kote ya banyanga kuna na bakongo nayebi oyo oh, ozosala me nayebisi oke moas jeune mpepa negocie avec agame wana mokonzi amboka sangana na kagame bobundisa ngai ngai mpona negosie na kagame alongola batroupe militare na ye nyonso na sol ekongole soki mvtrou alongwe te ngai na ye tokoti kaka konegosie te kende koyebisa ye parseke yo na ye bosangana nayebi ndenge ocheba roandas toute autour ya baprovense nanga po ete bobundisa bo ngai tokoti bitumba esalami makasi yade roandas demv3 a perdi la vie na minite oyo opesi mbwa mbwa boye lobi tokangi un polonais na areoporo ya njil c comando polonais ayei na édentité ya polonais mei cetn americain oyo atambolaki na baka militeire nyonso ya republique democratique di congo atali position ya baka militare nyonso mei ayebaki teke service intelligent ya kongo ezolandela ye akendeki tina goma tango akomi na goma azongi na areoporo ya njil po ete azwa vole akende pa na bango banyati ye lobi lobi elekaki bakangi ye me komanda americain ayei na mikanda comepolonais botala degre mondele Azo l'oukani na katiya Kongo. Je pense ce dossier na ye ko fungwa malelo, il e faut ba sambi sa en public, Congolais nyon soba mona. Mais, nalobi ke a renseignement Congolais, koma ke moto wana o bo, bo sur place. Parce que trop, c'est trop. A tambolik ba nabaka militaire nyon banani ba cotis ba, ba, militaire. so ba ba na militaires. militaire ce sont des roandeaux oyo yubazan armée congolaise bazali à communication à connivance na états-unis d'amérique biso ba congolais et photo la muka tu se cache c'est notre frère notre sang notre président c'est Dieu qui a envoyé Tshiseket parce que Biloko yotolingaye komon angoté. Et Politekanamba vandiao. Ça fait des années, des années. 18 ans. Plus de 4 ans y a papa na 22 ans. Il y a renié le pouvoir. Voilà un Polonais, un commando américain. dlais tokangaki ye lobi ossier ya arie amerika abengisi bapresida badirige africai nyonso bakeki koseretrouver 5 presidt kanda na bango nyonso ezoyepa ya chisekedi balobi se cisekedi ki a reveille badirige africai ngai nalobaki ke thisekedi ayei kolongola peple africain na peple sumi tokomi nsoumi cetadire toza mpe bapei endepanda toza bapei endepanda efo afrike doat travayer na bapeis na bango bamindele wana bazalaka na ba eloko te bazoyeba baminere na biso yango bazosalela manduki bazoyeba baminere na biso yango wana bazosalela manduki mei tiseke di aye kolongola kobanga na bapayis africain tiseke di vie de sauve lecontinat africain tiseke di vie de sauve le manité ma yo congolas zoba kizenki ozoloba zo ka hseked azosala nii nani akokaki kosala ke baafricain bazala ereveiller batosi amerike te 652 e pays obia 56 -si, 54 lelo bakokaki koseretrouver 5 pays kele umiliatio Dans la conférence, il y a l'Afrique, afrique mais il faut se retrouver combien de pays Il faut reconnaître la puissance de votre frère. Il faut tout ça derrière lui, parce que ta que nous avons mené mon toit, ça Voilà, quand il y a Américains, quand il y a Occidentaux, contre Félix, contre la République démocratique du Congo, parce que depuis 1900, depuis l'indépendance, depuis la colonisation, depuis l'indépendance, RDC gouvernement congolais, tout ça qu'on a contrôlé, il y a STT. Mais l'élo tshiseke dit Azui Est. L'élo armé congolais est commis armée armé puissant. L'élo les, les warriors, les phardesse, montés en puissance. Ce n'est pas chose difficile. Peuple congolais, les serviteurs de Dieu. Et les affaires de Dieu avec une obligation. Priez pour votre terre. Priez pour votre terre, votre pays. Israël Azobunda. Zobunda. Pour la mabilie. Et de Poutine. Na Chine. Na ke. Troisième guerre mondiale est déjà préparée. La guerre mondiale est fondamentale, sur des axes. Bonjour, Zelensky a comme accueilli au bon de l'hérissie. Ben va négocier. Les leurs sont pas kagame ye wana azotambola bitambolatambola akende kozwa 80 har oyo amerika atindeli ye na senegal akaki koyamba baarme bashar de combat abraham leshare y plus sher ya amerika batindi 80 tme guerre mondiale ezali yango bomoni putin alongwe na, na russi Lélo a sa na Chine. Pour était ba préparer ba armenini. Ba kiko doté na Congo pour était to banda guerre mondiale. Parce que e toujours provoquer Amérique. Na si ba congolais, vous êtes à l'étranger. Vous êtes à l'étranger guerre et cette année n'a qu'à entre rwanda n'a congo toutes les mesures sont prises toutes les mesures sont prises toutes les batteries sont déjà en marche le langue de bomi bango et belé suko to zo coma offensive et si quand même vétro à cocotte Toko kota directe na Rwanda. Il e faut qu'on renverse le pouvoir ya Kagame. Merci beaucoup. Toko ya. Koloba makambo moussous. Na édition musus Pona makambo tali changement ya constitution. Peu m'accompomosu sous TV Zalingonga. Nous sommes censés déchiter à wa parce que régime basoie bisabiso. Tous pan yabakura nabanini bosungabiso. Tocoyan édition monsusu pona na koyeba l'olenge yakoie bisaba congolais. Pourquoi nous avons changé la constitution congolaise? Parce que constitution tozo sali la. Et sali constitution bergera merci na balandi nyonso balandi ngai 243 84 13 68 561 historie de lidps chargé des analyses politiques de la république démocratique du congo chiao nzambe alola apambola bino